J'aimerais que tu sois concentré là où tu es. C'est un moment de gloire. C'est un moment très merveilleux. Sois concentré, Jésus. Tu peux chanter avec nous là où tu es. Chante avec nous. Amen. Chante. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Oh, Amen. Jésus. Amen. My God. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Yahweh. Amen. Jésus. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Chambalo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yahweh. Jésus, Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Merci Jésus. Amen. Merci Jésus. Oh, Amen. Merci Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Oh, Amen. Amen. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Amen. Yahweh. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Yeshua. Amen. Amen. Voilà. Alléluia. Amen. Jésus. Amen. Jésus. Jésus. Amen. Amen. Là où tu es, j'aimerais que Bandorpe sans Zambé merci. Bandorpe sans Zambé merci. Que nous ebi sans Zambé, nazo pesa yo merci. Pour onga nazali lelo. Yebi sans Zambé, je te dis merci pour na paiement. Pour na makasi na nzoto yo pesa ngai. Pour na bolamu nozo talisa toujours na libota na ngai. Dis à Dieu merci. Moimbi moko azolo balobi soki bamisusu bazotombola mpo na lipa, bamisusu bazotombola ye mpo na eloko moko songolo pakala, kasi ezotombola Nzambe mpo na nini? Nzambe asali nini na bomoi na yo? Nzambe asali nini?
Peut-être tu te poses des questions sur Banzamba, c'est de l'autre côté. Mais tu as la kabomo, il y a Yozanango. Yole ki ba iba kufite. Jésus. Yahweh, Amen. Jamba bon, Amen. Elika motema, Alléluia, Amen. Yesu, mabanzo nanga sheo, Papa Yesu. Alléluia, Amen. Amen, Yesu. Jehovah, Shamananga. Alléluia, Amen. Tambo ya bomba, bolenge nanga. Maye moko makasi nanga. Ye moko nyonso nanga. Chambe. Nazangi lukwa kopesa no. Oh Yesu, Yesu. Yesu est Jésus. Yahweh. Kolona pesa yo nini ye. Nabakisela yo nini. Chambalola. Yesu. J'aimerais que aucun de semble sur ce pas dans âme. Kaka ndongo utopesa merci wana. Kaka ndongo utotombola yohana. Yesu. Bible zolo banangana mokanda ya Osée. Osée chapitre 14. Verset 1er. La Bible me dit ceci. Israël, reviens à l'Éternel ton Dieu, car tu étais tombé par ton iniquité. Et c'est pour cela que je te dis encore, reviens à l'Éternel. Reviens à Dieu. Dis à Dieu, pardonne-moi. Je péché contre toi. Je péché contre les cieux. Là où tu es, commence à prier. Vas-y. Dis à Dieu, pardonne-moi. Dis à Dieu, pardonne-moi. David dit dans le livre des Psaumes 51. David dit, Seigneur, lave-moi. Jésus. Yebi sanzambe sokola ngai. Sokola ngana makila na yo. Zamba sokola yo. Yebi sanzambe sokola ngana zana poso sokola ngana makila na yo. Makila na yo est sainte. Bien-aimé, il y a certaines choses quand il vit na yo peut-être les amants kolisumu. Les années belées. Peut-être aujourd'hui que vie n'a pas marché. Rien ne marche, rien n'évolue. Mais banda rotala bomo ina yo malamu. Banzela nino tambolaki. Bisika nino kotaki. Peut-être simba ki ya benkoni. Nzamba betaki yo. Mais kasikendo koyebi sanzambe. Yebi sanzambe nzambe limbisa ngai. Sanctifie ngai. Que je devienne saint, Seigneur Jésus. Nakoma mo santu liboso na yo. Yo mutoza même na mbete hôpital, n'hésitez pas à dire à Dieu que Seigneur pardonne-moi. N'hésite pas, dis à Dieu Seigneur pardonne-moi. Là où tu es, bisiko zolandela nga na lingo ebisa nzambe. Seigneur limbisa ngai. Comme Israël, azoloba. Jésus. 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 Jésus.
Jésus, Jésus. Yes. Hallelujah. Vas-y. Jésus. Yesu. Yesu. Kisa Jésus. Yahweh. Yesu. Yesu. Bilakana yokoko kisa. Yesu. Jésus. Mais voici ton ami, je viens pour t'adorer. À nouveau je viens répondre mon cœur au trône. Yes. Mais voici ton ami, je viens pour t'adorer. à nouveau je viens répondre mon cœur au trône. Ami pesina yo, Yahweh. Ami pesina yo, salananga oyolingi. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Yes. Je m'abandonne à toi, fais de moi ce que tu veux. Je m'abandonne à toi, Jésus. Je m'abandonne à toi, fais de moi ce que tu veux. Nami bombina yo. Oh, mi bombina yo, salananga oyolingi. Nami bombina yo. Oh, nami bombina yo, salananga oyolingi. Voilà. Zamba pambolo kande ozo sambela biona. C'est comme ça que va sambela liboso na Nzambe. C'est comme ça que esengeli na mitika liboso na Nzambe. Bible ezoloba Yesu eza malamu koluka refuge epa na Nzambe. Toi qui as des problèmes, yo moto oza na makambo ezotungisa yo, ozoyeba totalela nani. Osi ozoloba ke esi nakomi deja na suka, oluki lisungi ya bato ozwi te. Jésus. Bible ezoloba na ngai na mokanda ya Psaume 34. Je lève mes yeux vers le montagne, mais tout me viendra
Yesu kende kolelepa na Nzambe. Kende koyebisa Nzambe. Yebisa Nzambe misu na nga na tombo lepai na yo. Quand tu tournes vers lui le regard, on ne rayonne de joie. Moto nyonso atombolaka elongi atalaka Nzambe. Bible ezolobaka elongi na ye elandisamaka na soni te. Kaka esika oza wana banda koyebisa Nzambe. Nalongoli misu na ngai epai na bato, kasi nabandi kotalela yo. Yo nde oza lisongi. Peut-être ozokomitungisama na problème ya badokima. Peut-être ozokomitungisama na eloko moko osongolo pakala. Peut-être problème ya mabota, je sais pas, likambo nini etungisa yo. Bible ezolobaka soki obaloli elongi na yo tali Nzambe, elongi wana elandisamaka lisusu na soni te. Yesu, bajenu na ngai, bajenu na ngai. Yesu. Davidi plutôt Job azolo balobi ata nzete oyo bakati meza na elika eza na espérance ke koki lisusu kobimisa moto. Peut-être yo ozomona ke esi osuki me nazoyebisa yo ke suki eza suka te. Talela kaka Nzambe. Yesu, bilakana yo kokokisa nazobondela yo. Yahweh. Esika ozali betela na Nzambe maboko makasi, betela ye maboko ya bien. Yo mutu ozotala ngana esika okobetela Nzambe maboko. Yo mutu ozolanda ngana esika okobetela Nzambe maboko ya bien. Même si tu es malade, tu peux acclamer. Betela Nzambe maboko. Que Dieu te bénisse. Jésus. Maman likambo tozolinga tolobela na ntango oyo mutu ozolanda ngai. Le péché empêche. Le péché empêche. Tu peux prendre ta Bible. Prends ta Bible. Refongola même téléphone na yo. Zofongola la Bible na yo na mokanda Isaïe. Isaïe 59. Isaïe 59, toujours dans le verset premier. Qui est dans le troisième verset. J'ai lu au nom du Seigneur Jésus. La Bible dit ceci. Non. La main de l'Éternel n'est pas trop courte
pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre moi et vous, entre moi et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et ne l'empêchent de vous écouter. Car vos mains sont souillées du sang. J'aimerais que tu sois sous le livre de la Genèse. Prenez le livre de Genèse, Genèse chapitre 3. Genèse chapitre 3. Genèse chapitre 3. Toujours banana verset 2. Genèse chapitre 3 verset 2. Qu'est-ce que la Bible nous dit? La femme répondit au serpent: nous mangeons des fruits des arbres du jardin, mais quand au fruit du arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit: vous ne mangerez point et vous ne toucherez point, de peur que vous mouriez. Alors le serpent dit à la femme: vous ne mourrez point, mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme Dieu, connaissant le bien et le mal. On peut s'arrêter là. Notre thème est intitulé Le péché empêche. Pourquoi le péché empêche? Parce que le péché nous empêche de voir Jésus. Le péché nous empêche d'entrer dans la bénédiction. Le péché t'empêche d'aller de l'avant. Ça veut dire que si nous en péquissel. Bible Zoloba. Je reviens au verset 3 dans le livre de Genèse. Qu'est-ce que la Bible nous dit? Lorsque Dieu a créé le monde, tout était bien établi. Nzamba bandai kokela mutu. Akele mutu. Avant que Nzamba bandai kokela mutu, d'abord il a commencé ya kokela banzete, mabele, banyama. Après avoir créé nyonso, azui mutu, azui mabele asali pati. Simanango kokela mutu. Tango akeli mutu, azui responsabilité à pese pa na mutu. Apese responsabilité na nyonso na mutu alobi nyonso yango ezwa. Pesa kombo na banyama. Alors simplement, je voulais dire que mutu bande ko vivre bien na kati ya jardin. Bande ko zanga ya kolia te. Bande ko zanga ya komela te. Mais qu'est-ce qui est arrivé? Le diable est venu vers la femme, le serpent ancien qu'on appelle le diable. Il est venu vers la femme. Il dit à la femme: est-ce que réellement Dieu a dit? Est-ce que réellement Dieu a dit? La femme lui a répondu: Dieu nous a dit, nous pouvons tout manger. J'aimerais te parler calmement. Tout sur la langue bien. Bible zolobake. Après, Kenzambe a sali mutu, a tué mutu na jardin. Après ça, tout était là.
et moto abandaki kovivre na kimia nyonso na esengo nyonso. Mais lorsque le serpent est venu vers la femme, alobi na mwasi, est-ce que réellement Dieu a dit soki olie mbuma okokufa, soki olie mbuma oyo non bokokufa te, kasi bokozwa connaissance ya boyebi ya mabe mpe na malamu. C'est là que toutes choses ont commencé. Bisika nyonso ebandi na vie ya mutu ezali nde wana. Nalingi nayebisa mutu moko ke lisumu ezokopekisa mutu ya kosimba meme victoire ya vie na yo. Lisumu ezokoempeshe yo ya kokende liboso. Bible ezoba na biso mokanda Isaïe 59, Bible ezoba ke loboko na Nzambe eza mokuse te mpona kopambola mutu, mpona kosalela mutu bolamu. Loboko na Nzambe eza mokuse te, matoi na ye mpe kufa te mpona koyoka yo, mais sauf que vos péchés. Yango nde ezokokabola biso na Nzambe. Bien-aimé, soki olingi okende liboso, olingi ozwa victoire na vie na yo, éloigne-toi du péché. Longwa na lisumu, sépare-toi, kabwana na lisumu. Nzambe apesi biso mabele oyo alobi oyo akolona akobuka. Nyonso Nzambe abongisaki nyonso mpona mutu, de façon ke yo na nga tozala malamu, de façon ke yo na nga tolia malamu, to vivre malamu. Mais kasi lisumu eyo kolongola biso dans le bonheur. Si kompona ozonga dans le bonheur, ezosenga na yo banda kolongwa na kati ya lisumu. Banda kolongwa na kati ya lisumu. Tango ozolongwa na kati ya lisumu, ozo vivre bonheur ya Nzambe. Bible ezoba ke tozokomona elongi ya Nzambe te. Pourquoi? À cause ya masumu, à cause ya bacrime. Tala nanu bacrime oyo sali ezokokabolo na Nzambe. Epekisi yo peut-être lelo ozala na bonne santé, epekisi yo peut-être lelo obala, epekisi yo eprive yo makambo ebele. Bien-aimé, lisumu ekangelaka biso porte. Lisumu epekisaka mutu ke Nzamba visite ye. Peut-être oza ko se poser plusieurs de questions. Ndenge nini makambo nange ezotambola te? Tala nano, est-ce que so kabwana na mobali ya bato ozalaka naye? Tala nano, est-ce que so tika vie ya kimoyibi? Tala nano, est-ce que so tika vie ya mabe? Sépare-toi. Kabwana na lisumu. Tango yozo kabwana na lisumu, nde Nzambe wana akotelema, akovisite yo. Parce que ya lobi ke matoi nange kufa te. Yangona peut-être ozosambela, ozosala ba prière ya ndenge na ndenge, mais aussi longtemps que nano tiki vie ya lisumu te, okomona bonheur ya Nzambe te. Mais nazobondela yo ndeko na ngai, kabwana na lisumu. Soki kako kabwana na lisumu, nazobi so ke problème na yo pa na Nzambe eza muke. Problème na yo pa na Nzambe eza muke. Likambo nini ezotungisa vie na yo? Likambo nini ezolelisa yo? Ozokoyeba te ke nazokende wapi? Ozoyeba te nasala nini? Ozoyeba te na likambo na ko s'en sortir ndenge nini? Nazobi so kabwana kana lisumu. Nzamba akofungolelo ba porte. Nzamba akoselo makambo mnene. Nzamba azozela yo quelque part. Nzamba azozela yo na esika moko boye. Nzamba ozelo na sitime, Nzamba ozelo likolo pour que yo mata. Azoloba na Moïse. Lorsque Moïse azomata na ngomba, Moïse amoni buisson ardente ebiseni. Et si kozo pousa nezesika est sainte, sanctifie-toi. Bien-aimé, sanctifiez pas na Nzamba. Problème na yo Nzamba azopesa na solution. Ngana zo biso ke kaka ndongo za wana banda kozo siko mokano ya koyebisa Nzambe ke Nzambe ko banda lelo na zumokano ya kotika mabe ya kotambola na yo. Kaka ndongo zo mokano wana yeba ke Nzambe pe ko accompagner yo. Yeba ke Nzambe pa kozala na yo. Esika nyonso ozali soko ozuka mokano ebisi Nzambe, nandimi kotambola na yo, nandimi kozala na yo, nandimi kotika mabe, nandimi s'approcher pa na yo. Ndenga zoloba na Israël na mokanda Osée chapitre 14, alobi Israël bozongela ngai, zongela Nzambe. Nazoko bondela yo ndeko na nga, zongela Nzambe. Nzambe wana zozela yo. Soki kako zongeli Nzambe, ata ba document na yo wana, ata mabota na ozoloba ki banda na za awa ma vie na ngezo tambola te, na yebi soki soko zongeli kaka Nzambe, Nzamba na kozongela yo. Nzamba na lukaka bato ba lukaka ye. Kitisa mutu na yo sikozali, kendo kosambele pa na Nzambe. Yebi sa Nzambe lelo na zu décision ya kozongela yo.
nazwi décision ya komikabe epa na yo ndenge nayoki liloba na yo nalingi ete aseke nzambe omimonisama na bomoi na ngai na kombo na Yesu banda kosambela epa na nzambe. Yebisa nzambe napesi yo bomoi na ngai sala na bomoi na ngai eloko oyo olingi. Jésus. Naluki Yahweh mayele ya mokite mayele ya bosui pete mayele ya kolo Jésus nalingi okende osambela nalingi okende osambela lisusu epa na nzambe tozokende clôturer awa. Toi qui as des problèmes okobenga biso na numéro eza affiché wana soki oza na problème moko ezotungisa yo problème moko spirituel benga biso. Et désormais tokobanda kosambela na bino ensemble. Soki oza na problème likambo oza nango spirituellement benga biso tokosunga yo na mabondeli na baprière. Bien-aimé nzambe alingaka yo nzambe alingi yo mpo okende mosika nzambe alingi yo pambolama nzambe alingi yo vivre vie moko paisible. Mais ce que je vis vie paisible, c'est peut-être talakara bomoi na yo, talakara vi na yo. Nako yebisa yo, okopambwa masewi, bénédiction ce n'est pas mauvais. Mais ce qui ne nous bongisi na nzambe te, isa pamba. Yebisa nzambe. Sikoyo lokola na uti kolele pa na yo yebisa nzambe apambola yo yebisa nzambe makambo na ngai ezosimba te nayebi kaka esali ke yo nde kokosimba yo lobi na ngai matoi na yo eza mokuse te mpo na koyoka yebisa nzambe yoka losambo na ngai mpe yanola ngai na kombo na Yesu Kristo. Voilà bien-aimé, tokomi na suka tika nzamba pambola yo yo moto bandaki na biso uta na ebandeli yo komi na biso na suka. Que le Seigneur vous bénisse. Soyez bénis de la part du Seigneur.
kaka mwa exhortation yoki na ningi bien aimé maloba wana osalela yango zala obéissante na liloba na Nzambe zala moto ya botosi okokende musika na Nzambe kozite te kobenga biso problème peu importe problème benga biso toza dispo ya koyamba yo mpe ya kosolola na yo Nzambe apambola yo bisika nyonso ozolandela biso kimia na Nzambe ezala na bino et dès aujourd'hui émission oyo bokobanda komona ngo mpe bokobanda kolanda ngo même toza na posa te banda kosambela na bino même à live sika Nzambe alola apambola bino botikala na kimia na Nzambe mabota na bino ezala beni vas-y chante